Oyebi ke makambo te ezoleka boyeba oyebi atindeli nani? Kuna azokosaki atindelaki Fally na Eddy Badiata. Yoka me te, yoka te, tokosa pa bato na ye nde moto alobi kuna na live ya mapipo kaka sikoyo. Wana eza buzoba na ye te, kasi buzoba azoluka kaka. Atindeli, oyebi atindeli nani? Oyebi atindeli nani? Oyebi ke atindeli nani? Nani? Ye Yoroswaka atindeli mi Fally mi Eddy Badiata, mi mutu moko atindeli Ken Mpiana po apublier bino mamunde eleka te. Pourquoi ebongo ozokosa komba Fally mpo na nini? Atiaka buzoba te, alinga kota. Batia presa bato na beza buzoba. Voilà, exactement, ok. Moto abeta ye mila na ye, moto abeta mila na ye samedi, alobi atika ya Fally Fally. Ezongeli nde ye moko te. Ntango atindeli sikoyo Ken Mpiana, atindi Ken Mpiana esa base. Ken Mpiana atindeli nani? Bakali ekomi su bapanzi nde ezalaki bo, ezalaki mambo ya bato, parce que ntango atindi Ken Mpiana, Ken Mpiana amoni kaka so eza te, naza su kuna te. Petit Fally, Petit Fally, pardon, lokola yo oyebi vérité ya wana ke atindelaki Ken Piana lobi na ntongo, fungola live, benga bato oyo babenga bao banani, bafaux compte, baya baenregistre. Otindeli yango prési te, otindeli yango die badieta te, otindeli yango Ken. Ye mo moto atininga bavoice eza wana nabo bavoice ya Yorobo, atinga bavoice moko ya mwa mpe mwa akosalika mpona défendre po atinda lisusu nabo bavoice. Na zwa bavoice atindeli, atindeli yango puisque akoka kolongola yango. Naotindela yango. Te, zwango, tinda yango, akoka kolongola yango. Oyo nde sikoyo abebisi oyo tobena ezalaka mwa mpe na oyo te, oyo sikoyo abebisi mpenza nde. Soki ozongeli nga mona obimela olakisasa na ebi. Petit Fally, na minute oza na Kinshasa to oza na Poto? Ana Poto, ana Paris. Na na Poto. Napesi ka bafa, napesi bafanatiques na nga nyonso merci. Naka te, bozalazalaka, boza important mpo na ngai. Nzambe abatelaka bino, bozalazalaka, tozala ensemble, c'est la famille.